Bon, bonjour na bino bino kombo na ngai Anita sur WhatsApp ou bien Facebook na koma Anisia. Nazalaki na programme ya libala ma copine na ngai abalaki ezalaki produit toke libala wana nayebi te nde batiaka crayon nake na bato batiaka tatouage nayebisi mobali wana tyanga crayon nakokata nga kiki te ntango otya crayon bongo ya okata okebisi nga te nga atiaka nakataka bongo na tie aye akati nga kiki atie nga crayon atie nga mpe lidodo awa nake mpe bando plante nga plante nga mpe basisi nga wana mpe nalati nake na nga feti nakomi na feti ba 21 oh nakomi santi neti koto pasi neti kobenda nga nakanisa elance ndenge eza yango nde ekosanga bongo bon natali natali eh, eza lance te nalali oh, nalamuki na ntongo namoni kote evimbi nga ekomoswa nameli kisi ya douleur nameli B1 diclofenac diclofenac esalanga estomac parce que namelaki B1 na papavere na ibukapi forte nameli nayoki mwa bien mais ekomisa mokuse na bino kwanda nazwi tata natali bomoni ke esali mwa mabe a crayon oyo nakimba mono mpenza teme nayebaki kisi nakozwa oyo edimnaka kovimba nakei na hôpital nazwi kisi oyo ekodimnanga kovimba na meli nde bomoi elongo nalamuki boye mwa bien gwar osene nde bozomona mwa lisi oyo ezomona bino mwa ndako oyo kutu mona ezofungama te eh. Ezali vraiment boye na senti vraiment pasi te mais evimbi kaka donc ndeko na ngai tozala mayele na bacrayon oyo soki ezalaki gilette na ye ya mabe na ngai oyo bagilette mais gilette na ngai mona sombi napesi ya kati nga soki ota conséquence ya kotiesa tatouage crayon tatouage ngai oyo nalingaka na ngai te nazala nga bote na ngai naturel natiaka na ngai crayon te mais Ma copine abali talaka biso tozalaki proche il faut tomonana efiske ata crayon na chase sokota makambo elukeli nga lelo ezobimisaka mbongo ebele donc napesa conseil na basere baninga na nga to se comprendre un peu donc tozala prudente na kotiesa bacrayon merci vraiment to akoyoka message ou bien oyo akotala video oyo apesa nga nefiske ata réponse ou bien commentaire yango na nzela kozala na beauté naturelle eza mpe bien ngai nazala na beauté nanga naturelle mais namekaki nayebaki te nzoka poso na ngai nzoto eza flagile elingaka biloko te eh, tema na chesi na mona kotya suki na vie nanga yo mpe na ochesi te komeka na yo te parce que eza na bato nango eh, soki poso nzoto na eza flagile esalaka ba réaction mpo nga ta awa natya bidodo moni nde esali nga ntango namonaki ekomosa na pangusa omoni kopangusa na tala esali nzela alors ezobimisa mai eh? ezobimisa mai makasi donc il faut vraiment être prudent mm. bomona yango eh? boni liso kutu efongama te malheureusement nayoka mpasi te mais ezofongama te mais mwa kilo kaka tala kaka corps étranger eza na nzoto kua.